Ba papa, ba mama, bandeko, lelo awa biso tosangani awa mpona lokumu ya mboka na biso Congo. Toye koyebisa bino boye, na mokolo ya le 28 ya sanza oyo toza nango, le 28 février, à partir ya 10 heures, biso nyonso tosangana mpo na likambo oyo monene oyo mwana mobali oyo Fally aye kolukela biso na kati ya mboka na biso. Ezali mpenza mpo na likambo ya miziki te, mais ezali mpo na bazolinga bazongisa mboka na biso na nsima, parce que likambo ya miziki oyo toboya yango. Mboka eza na matanga, jamais tokoki kosala fête libanda. Mboka na biso eza na difficulté makasi. Yango toyebisi bino boye, bino nyonso boya, bosia biso maboko, tosangana mpo na koboya. Toza koboycotter concert oyo, ekobetama ata mokolo moko te. Tolingi mpe makambo ya concert wana te. Donc yango tosengi na bino, boya ebele, boya tokutana partir ya 10 heures na kati ya Bercy, tokutana, tosangana mpo na koboycotter likambo ya concert oyo. Ingeta! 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 Ingeta!